Voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour na ba abonné na nga. Bonjour na batutu balingaka Dorcas Bolokoko Gauloise Abakoko de Sila Bisalou. Je vous aime tellement. Abonnez-vous massivement et partagez cette vidéo, likez, commentez. Et la façon ou manière, il y a relaxant qui a bolingaka et puis surtout il y a soutenir nga. Merci na yo moto oza branché. Merci na yo moto oza dans la vidéo na nga. Merci na yo moto oza kotala nga. Boza ebele partout na monde oyo bolingaka Dorcas Bolokoko Dorcas Bolokoko pe alingaka bino ya trop ya trop ya trop ya trop ya trop ya mingi mingi koloba eza te. Boya kos'abonner, boya koliker, boya kocommenter. Yango licencié na biso Raisa Bolokoko, likambo nini kotalaka nga boye, hein? Mimaka ça de bien na ndenge ya mabe te. Voilà, merci na bato nyonso baza branché. Merci à tous les Gaulois, à tous les gladiateurs et surtout à tous les Abakuko du monde. Merci na kolo Nzambe. Bon dimanche, bon dimanche à toutes et à tous. Bon dimanche na bino bayetu botalaka biso, bolingaka biso. En tout cas, bambote na bino bisika bozali. Dorcas Bolokoko aza wana, toza wana mpona kosalela bino mosala. Merci na bato nyonso. Abonnez-vous, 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 abonnez-vous massivement et consommez nos vidéos. Tombola star na yo Sila Bisalu na 1 $ ya pamba, otomboli SB na 1 $ ya pamba, otomboli Sila na 1 $ ya pamba, Sila atombwami. Et puis na 1 $ tosali 5 ans ya biso ndenge toza kolinga. Yo oyebi kozali abakuka, yo oyebi kozali fan ya Sila Bisalu. Eza na moko mosusu abenga bi na nga, nga na abakuki te, dodo, nga na Sila chou. O natuni na ndenge yabi te, abakuka eza bino bato boye lelo. Abi biso tobanda na Sila depuis bagroupe basalongo ti baya kosala bagroupe na bango. Biso toya tozala na Sila, donc biso toza basila chou to babakuku te. Nga babiya bon eya basila chou, eza mpe na babakuku. Nasepeli koyoka bino basila chou. Napesi bino bambote bisika bozwami, boza ebele kolanda Dorcas ya Bolokoko en direct de Bolokoko officiel. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement, cher ami Gaulois, gladiateur, et tos'abonner, totombola Sila Bisalu na 1 $. Sila Bisalu atombola. Merci beaucoup na merci beaucoup na Hervé Mikaïlo Mabatra, l'ingénieur, papa na Soraya et Cristiano. Merci à Sam Coucou, nécessaire, Moutouma Moutou Coucou. Et pourquoi pas encore une fois de plus, na mon petit champion Adol, champion Adol. Merci à toi. Un grand merci encore une fois de plus na Mama Zozona Inde. Merci à Président Yoshua et merci surtout na nani, merci surtout na bato nyonso balingaka nga. Et je crois que moral on dirait eza te, mais ezonga parce que moral ekozala ndeni makambo nayoki, nayebi bino, nayebi te. Tobeta nano masolo yango ndenge ekendaka. Bozala mena mwa jus, balobaka nini à votre nini, à votre eloko. Ah. Nous fêtons makambo ya lokuta. Merci na bato tu bozoconsommer ambiance na biso ya film. Merci na bato tu boza kos'abonner na bapage tu ya Sila. Merci surtout na babakuku bazala toujours active. Heure Sila kotiaka eloko na ye, batalaka. Merci na bino boza ebele na monde oyo boza na. Soki Sila bwaki eloko, bino boza na mpona kotala, bino boza na mpona kopartager yango. Merci na yo abakuku wana, Nzambe alola pambola yo. En tout cas, lelo nayeli bino mama na likambo e tolobaka na kati ya groupe Simba. Il y a des hypocrites. Bolobaka na biso ke tolingaka groupe Simba te. Pourquoi? Or ke Sila bima na kati ya groupe Simba pendant que j'étais enceinte, si je me trompe pas. Nalandaki émission moko, ndeko na nga Barési Banza, je t'aime bien, oyo asalaki na président Bodo. Président nous dire que président Bodo nous a informé, puis ayebisi biso, alobi ke azali fondateur ya groupe Simba. Bango mutu bazwa si Sila, ye mutu encadra Sila. Nayebi te soki naza, soki naza makasi na okata parti wana r président Bodo azoloba yango, Rock Bodo natia yango. Alobi aza parmi ya bato oyo baencadraki Sila très bien. Bango mutu baye na Sila na kati ya Simba. Tolandaki président Boy Rock Bodo alobaki yango. Mais lelo Sila koma papa na ye nani oyo, papa na ye nani oyo, un tel, un tel, ekoma makambo ebele. Mais en soi, vérité eyaka kaka. Tolobaka na bino ke groupe Simba bazali bato oyo balingaka Sila te. Na groupe Simba, kobanda na ye moko numéro 1 ya groupe Simba, ti na dernière personne ya groupe Simba, balingaka Sila te. Beaucoup de gens baloba na biso ke tozokosa, totika kofinga papa, totika kofinga bandeko batravailla na Sila, totika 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 Sila soki akomi boye mal aimé na groupe Simba eza biso. Bandeko, nayebisa bino eloko moko, Sila r asali SB na ye, ezalaki na bano bazalaki na Simba, basala passage na bango na kati ya SB. Mwana wana Lydia oyo afinga biso bambwa, si aza groupe Simba ti, mais Sila abengisaka ye na kati ya SB, ajouaka na kati ya SB. Arlette azalaka na piercing awa, Sila abengisa ye na kati ya SB, ajoua na kati ya SB. Soki Sila azalaki contre groupe Simba, r asalaki de, parce que Sila asala départ ya groupe Simba depuis longtemps. Moto atikala azwa baposte, atikala koévolue, atikala mamu nyonso, c'est utile. Sila r asalaki déjà mokili na ye, r akotaki babiloko na banzonzinga ba YouTube, ese abibimelaki na groupe Simba. Sila ya groupe Simba akomaki comme invité. Bandeko, bokotuna ngai bolokoko pourquoi oyebi biso dossier ya groupe Simba oyo. Bozela ngai, bolingaka koyoka, bolobaka mingi te, bozala nakoma na idée na ngai ti na suka. Na expliquer bino pourquoi nazongisi bino, nazolinga na rafraîchir bino mémoire, bozonga na eloko oyo. Sila abengaka bana wana ti baya kojouer na kati ya SB, bajouaka na kati ya SB bana wana oyo natangi bakombo Arlette na Lydia, baya kojouer na kati ya SB, bajouaki na kati ya SB, tomonaka bango. À l'époque, Sila azalaka motema mabe te, Sila azalaka motema mabe te. Tomoni mwana wana mutu munene wana Gomez aye afinga Sila comme il faut, je vous dis. Pendant que bando ofinga Sila, kombo ya utile na kati, kombo ya Luka, bo excuse bandeko, Gomez ere azofinga Sila, tomonaki Luka, kombo ya Luka c'était cité, kombo ya Exil ezalaki cité na kati. Pendant que Gomez azofinga Sila, tomona bakombo wana ezalaki na kati. Toyokaka place basalaka suspension te na Luka, toyokaka place basalaka suspension te na Exil, mpo oyo tu Gomez afinga Exil eza oyo Gomez azwa, afinga plutôt Sila eza oyo Gomez azwa yango epai ya Exil, parce que c'est Exil qui marchait avec Sila, ce n'est pas Gomez na ndo otambola ya Sila. Gomez azalaki camarade ya Sila te, moto azalaki camarade ya Sila c'était Exil, nde akenda kopesa Gomez ba a ya Sila. Totikala omona mpesi basuspenda même pas Gomez wana, même pas Uxil wana. Tomona mpesi baprésident avanda ate alobi ke na suspendre yo Uxil, parce que ndenge nini otrahir meilleur ami na yo? Po à l'époque Sila ye Uxil bazalaki bameilleur ami, malgré loyo bakabwana. Toyokaki te mpe président ayebisi Luka, alobi Luka na suspendre mpo koti na buzoba, excuse, mpo koti na buzoba ya Gomez. Toyokaka te, toyokaka te. Moi, chaque fois je me demande, Sila asala groupe Simba nini? Question na mitunaka, comment bato bakoki koyina mutu jusqu'à ce point? Nde bayina Sila, susi na bango ezalaka nini? Sila azala échec ya baartiste ya comédien nyonso, to Sila aréussir te na vie na ye, ya carrière na ye, Sila azwa te, to ndenge nini? C'était quoi but to objectif ya Simba? Bandeko, mwana oyo ebimaki awa azofinga Sila soi disant opo na baki yalongola kombo ya IGF, biso nde ba IGF. Mwana wana yaka asala bavideo na ye, moi je me dis, bakatilanga parti wana, batindelanga yango, nakotia te mpo ngai natiaka bayuma na nini na nga te. Mwana wana aloba, alobi pendant ke navandaki yo bolokoko na banda kokonsome yo, ere ozofinga biso, ozofinga ba x, ozofinga bato, ozotala te moto ofinga, nabandaki kokonsome yo. Papa apesi papa alobi, bolandanga bien soki bolingi natiaka parti wana. Alobi papa apesaki nga permission te naleka na télévision to naleka na ya koloba. Sikoyo na minute oyo nasengaki papa, nayebisi papa trop c'est trop. Papa alobi na nga, ma fille, va. Kende osilisa eh, situation wana. Papa yango aza nani? Esprit papa Elombe. Boya tosolola te ya baku, to analyser ensemble. Nga parce que moi je fais pas des analyses. Papa wana, n'est-ce pas que c'est papa Elombe? Oyo apesi ye permission aya kofinga Sila. Alobaki bien. Alobi papa moto apesi nga permission naya naya kosilisa makambo nyonso. Ale papa yo moto apesi mwana permission. Mwana wana ye zoba wana bolole wana kizengi aya lisusu. Aya te. Bolole wana opesi ye permission aya kofinga Sila. Mwana wana afingi Sila comme il faut. Nga nalingaka Sila parce que mafinga tu bato bafingaka ye ekotaka ye te na roi tribal. Bolobo ondira oyoka oyo ondira ayoka bino ma oyoka bino te. Bon afala lokola ke amona bino mais amona bino te. Sila azalaka bongo en fait. Mwana wana Laetitia ye afingi Sila comme il faut. Abosani ke Ursule ayebisaka alobi il faut pas fingaka Sila, ye akofinga Sila te. Abosani ke Ursule ayebisaka ye okoki komanke Sila respect te. Mwana wana Laetitia abosanaki nyonso. Parce que j'ai des vidéos bomonaki circulaki alobaki ke eh nga sono fingi Sila, Ursule osilika. Ursule apekisanga kofinga Sila. Aloba alingana alingaka te na manke Sila respect. Mais lelo mwana wana ya avanda na kiti na ye ndenge anavandi be po amanke Sila, po afinga Sila. Qui a donné la permission na mwana wana aya manke Sila? Alobi bien, c'est papa. Papa ya ndako te parce que bango ba neti ye moko ye Laetitia, Laetitia ye moko a mobali. A na mobali te, po ye moko a mobali. A mobali ana mo ana mwasi na ye, a mobali ye moko Laetitia. Ye moko aza mobali. Mais alobi nini ke papa interdire ye, et plutôt papa ayebisi alobi aye asilisa makambo. Papa c'est qui? C'est monsieur Elombe oyo atindi Laetitia aye afinga Sila. Tomonaki mwana na ye afingi Sila comme il faut. Na basite kombo ya mutu oyo asali, asali, a répliquer te, po bomona ke zoba wana aoya lisusu te. Na regarder kombo na ye parce que aza mutu moko, aza mutu munene, hein, bato ba respectaka ye. Mais esalaki nga bien quand j'ai entendu ça, quand na yoki. Tala, bato ya Simba, boyebaka ke na kati ya groupe Simba, toa na bato balingana bango Sila makasi, baza. Toza na ba camarades na kati ya Simba, baza. Oyo bayelaka biso ba information ya Simba. Po bokomituna boye okoka yebi makambo ndenge nini, nayeba yango te. Naza na bato na nga oyo natia na kati ya Simba wana. Oyo bazoyeba nyonso eza kosalama, soki bamoni babi, alo bolokoko. Tala boye, tala boye, tala boye, tala boye. Mathieu, Mathieu akotaki lobi, lobi nabengi Sandrine, titi nabi Sandrine, yoka Mathieu. Yoka Mathieu. Tala niveau, eh, ya motema mabe. Botindi mwana wana aya finga Sila. Mwana wana alobi be papa moto atindi nga. Alobi na ye na filisa. Papa nini? Président ya Simba c'est qui? Donnez-moi le nom oyo ya président ya Simba. Oyo atindaki mwana na Laetitia aya ko manquer Sila ba respect. Cher ami, tiela nga ba j'aime. Bon, bofingaka Sila asala bino ndeti nini? Parce que jusque là, jusqu'à ce point, nanu namoni pe Sila asala émission te po afinga papa Elombe. Eza te. Nanu namoni Sila te aye na émission afingi papa Elombe. Nanu namoni Sila te afingi papa Elombe voice afingi ye. Eza te. Mais soki nde Laetitia yo olobaki ke eza papa Elombe moto atindi yo oya kosilisa Sila, moi je me demande qu'est-ce que Sila a fait à papa Elombe po papa Elombe atinda yo oya kosilisa ye, oya kosilisa Sila. Yango bomoni mwana wana ayaki na ba manque ya respect, ayaki kofinga comme il faut. Mpo na ye amonaki soki aofinga abakuka abeteki, mpo tobeteki tozangi mpenza te ya kobete bakara. Nga na obi non, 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 trop c'est trop, nabengi miss. Mais miss nini? Tolalisi makambo, totelema. Nabengi Président Yoshua, nabengi Pazuma, nabengi Bishop. En tout cas, na alertaki tout le monde. Nabi, faut tosilisa mwana mwasi oyo mpe tosilisi ye po biso bato tosilisi yo. Eboyo bolingi bokosa bato ke basuspendre nga ndenge na mankaki Sila respect te. Basuspendre yo te. Natangelo yo, koyebisa yo, mwana wana Arlette afinga Sila, papa Eloba suspendre ye te. Lydia afinga Sila, papa Elomba alongola ye te, apesi ye suspension te. Papa Elomba apesi ye suspension te. Gomez soki kutu pire, oyo azalaki pire, Sila akendaki kotanda vie ya Sila mobimba epa Gomez, papa Elombe asuspendre ye te. Bongo yo moto olobaki papa moto atindi yo, kaka papa na suspendre yo. Oti kokosa bato ko toza bana mikie te. Raisa, je travaille. To bana mike, to mikolo, toyebi makambo esalama. Bobosi na makambo olobaka to ndenge nini? Parce que oye olobi ke papa moto atindi ngai nasilisa yo. Yo nde moto olobi osengi papa permission. Ale yoka liso, olobi ke papa moto atindi yo te. Bato baye na version ke papa suspendre ye mpo afingaki Sila mabe te. Papa kosuspendre mpo ofingi Sila te, parce que Sila niveau afingami na bafille ya groupe Simba, na bagarçon ya groupe Simba, yo kutu na ofingi Sila bongo te. On se le dise, yo nano ofingi Sila bongo te, mpo Sila afingami terrible na bapapa ya groupe Simba, afingami terrible na bamama ya groupe Simba, na bana wana ya groupe Simba. Babengi biso kutu babaku, bafani babenga biso bambwa. Si papa azala wana, aoyoka nde baobenga biso bafani ya mwana na ye, soit disant Sila mwana na ye, nde baobenga biso bambwa. Papa ayoka, asala réaction te. Bongo kaka yo oyo ofinga Sila, papa balobake papa asangi asuspendre yo mpo na appel azwaki te. Botika koya kokosaka bato. Toza bana mike te, toza mikolo, toyebi mabe na malamu, tozo comprendre mpesi mabe ezali, mpesi malamu eza, tozoyeba yango nyonso. Tielanga j'aime Abakouk. Tokosevale bafasi te, parce que na minute oyo tout le monde sait que groupe Simba mobimba, tolongoli mutu te, balingaka Sila te. Voilà, biso beza oh eya Lula créé be plutôt nani comme na Luka a créé base ya ya ye na Gomez ke bakosilisa Sila, bakokende place me basilisa Sila. Bolobaka yango base. Comment Luka kocréer kaka base? Tozonga na bandeko, toanalyse, tozonga na nsima, toanalyse comment ye Luka akokosala kaka base ya koluka kosilisa Sila. Base nini wana? Je nini wana base ya koluka kosilisa kombo moninga wana nyonso? Papa amona, asala, apesa Luka suspension te. Ke Luka osali mabe ndenge okoluka okota na base ya buzoba boye? Papa apesa Luka suspension te. Jusqu'aujourd'hui Luka azaka na poste nene na kati ya Simba, basuspendre ye te. Mais lelo zoba wana ekomi ke tosuspendre ye mpona afingaki Sila te. Botika kopokola Sila mafuta ngulu. Soki bosuspendre ye na makambo na bino ya bakilelo eza koleka na kati ya groupe na bino, bosuspendre ye mpo na Sila te. Botika kokota bato ko bolaka bato bamascarade moko beke tosuspendre ye mpo afingaki Sila te. Bolongola nkombo ya Sila na kati. Bosuspendre ye par rapport ya bitumba oyo babundaki na kati ya groupe wana ya kowelelaka mibali ya ye. Oyo owela mibali normal, bazowelaka basi, bakomisa bango mibali. Boya kokosaka bato tika tosuspendre ye mpo na Sila afingaki Sila. Mpo soki kosuspendre ye mpo na Sila, seke groupe Simba mobimba, il fallait kosuspendre tout le monde, mpo tout le monde baya kati ya groupe Simba bafinga Sila. Sila aza ene soi disant ya groupe Simba. Sila aza motu ase donné peut-être mpo kombo wana evanda, apesi le meilleur na ye mpo kombo wana Simba evanda, bato bayeba, ezala monde entier, mokili mobimba. Bato nyonso bafinga Sila na kati ya Simba wana, bopesa bango suspension te. Abakuk, tia j'aime. Ye kaka nde bopesi suspension te. Lokuta, luvunu mpenza, bakongo balobaka lokuta. Boti kokosa bato, topesi ye suspension mpo afingi Sila, tolopesi te. Lokuta, bopesi ye suspension te mpo afingi Sila. Suspension moko eza wana te. Bosuspendre ye te. Soki bosuspendre ye mpo na makambo na bino, boeskize nga babaku, tomelaka e. Bosuspendre te mpo fingi Sila. Bosuspendre ye mpo na makambo na bino, mpo na badossier na bino. Yango nde bosuspendre ye, mais non pour Sila. Botika Sila tranquille. D'ailleurs biso babaku tobetaka lisusu likolo lisolo na bino Simba te. Botopo na biso Simba wana existaka lisusu te, kufa. Parce que en tête mutu ya Simba wana déjà akenda ye wana Sila. Pour nous les abaku, Simba existaka lisusu te. Mais botika koporola Sila mafuta ya ngulu ke bosuspendre mutu mpo na Sila, mpo afingi Sila te. Nalobi bien, soki kosuspendre bato mpo bafingi Sila, il fallait Simba mobimba ezala suspendi. Simba mobimba efallait ezala suspendi nde bafingaki Sila. Parce que na Simba eya mutu moko ata afingaki Sila te, tout le monde na bana wana ba Lydia wana, ba Arlette wana, bana na salite wana, mayanzi wana oyo bati na même pas niveau na Sila, mais bana wana ba se permettre ya kobenga ba ya kofinga Sila, ya kobenga biso ba bakuku ba mbwa. Bana wana ba bafinga Sila comme il faut. Ale lelo boza kutu bango le contrat bopesa bango encore ba poste et puis ba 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 place à retourner belé. Ale lelo boyo kosa biso ke bo suspendre zoba ya Leticia kizengi wana, bo suspendre ye po afingaki Sila lokuta luvunu. Toa nango besoin te. To nango besoin te. Et puis yo bobetela yango tolo. Bon ce que bino bi bino bo suspendre mutu bobetela tolo ndeni. Bozalaki na besoin ba bakuti totie bino ka, totie bino kasika. Botika kombo ya Sila na monoko na bino. Bokosaka na bakombo na bino moko ya ba propre famille na bino, ya bana na bino boboti, ya basi na bino, ba tata na bino, ba mama na bino. Bokosaka na kombo ya Sila te. Bokosuspendre mutu na kombo ya Sila te. Soki bolingi to ndima ke bosuspendre, boza besoin bosuspendre bato bafingaki Sila, nalobi bien. Groupe Simba mobimba il faut ezala suspendu. Luka na kati, Xil na kati. Na Xil faut azala si aza na na suspension. Po ye moto apesaki Gomez matière ya Sila. So moto aye alobi vérité, bana ya ba Simba ba Eric. Baya baloba vérité, bobengana bango na groupe Simba. Bobengana bango mpo nini? Pourquoi bobengana bango na Simba? Tala, toa na moment ya vérité. Omoni 2024 tokota 2025, toa na moment ya vérité. Ba vérité kobima kaka. Ovandelaki Sila mabe, kobanga na yo te. Moto oyo kaka yo otongaki ni mambo Sila, kaka ye mona yo bimisa yango. Batindi ye te, Sila abengi ye te. Ti tosilisa année 2024 oyo, tokomona ba pardon kobima ebele ya kolandama oyo bafingi Sila. Oyo bato baoyo osenga Sila. Misusu te moto oyo na bango te baosenga Sila pardon couliste. Baobenga Sila, baosupplie Sila. So na bina cité comme mutu moko bozela étonné. Boloba mais oh mais ye fingaka Sila te, akoma luka pe. Atindi mama Annie, mama Annie biasi biasi. Nalobi comme yango bien, hein, mama Annie, mama Annie je t'aime bien. Tu n'es pas problématique, mama Annie. Atindi mama Annie asola na Sila. Sila alimbisa ye. Mama moko kaka ya théâtre. Mama Annie miyebi. Ayembela Sila soso ya mboka, soso ya mboka. Abinela Sila soso ya mboka. Mais atindi mama Annie asengele pardon pa Sila. Toyebi bino. Yango nalobi ebele, bomoni so ebele bobaba ku boyebi te, biso to informer bino. Ebele ba osenga Sila pardon en coulisses te. Bango motinda bato basengela bango pardon. Si nga nalobaki ye 2024 oyo oza ennemi ya Sila, continue kozala ennemi ya groupe Simba. Bino nyonso groupe Simba boza ba ennemi ya Sila, boko continuer tokokota na bino ti 2090 binemi. Rien va changer. Olingaka Sila te, osila pe kolinga yo te. Makambo kochanger to fin de l'année toluka pe te. Yo oyembelaka Sila soso ya mboka te. Olobaka la patronne ane makambo. Bongo yo oyembelaka mutu Sila soso ya mboka, otinda susu mama ni asengelo pardon pa Sila. Toboyi. En tout cas neti nga boye na nga d'accord te Sila pardonner bato te. Oyo afingaka Sila, adeta bon te. Oyo afingaka Sila, continue ya kofinga Sila. Toza besoin te ke bato babanda ofinga les. Toza besoin te ke bato babanda ofinga, ofingaki Sila oye pardon, limbisanga te. Toza besoin wana te. Nous avons plus ce temps là. Toza na temps biso tokoma ba film, SB kotala film, totala ba film. Mpo to ete mingi esila bika na YouTube te. So asilisi théâtre, azwaka temps na ye kopema, azwaka ata une semaine peut-être ekota te, 2 semaines mpe ekota te, un mois mpe plein akotisi film te. Asila mpenza bon un mois plein akotisi film te mpo abikaka na YouTube te. Bino bobikaka na YouTube, bokoma oyo bozali grâce ya YouTube na mama Olive. Sila bikaka na YouTube te, mais bino boza oyo boza grâce ya YouTube. Yango moi botravaillaka tous les jours, chaque heure, bolalaka te. Dimanche bobokenda tokumisa Nzambe te, boke mosala, boke kosala. Parce que osila niveau ne te. Abakouk, to analyser ensemble, chers amis. Nalobi bien, soki bako suspendre, il faut ba suspendre groupe Simba Mobimba. Parce que Simba Mobimba efinga Sila. Simba Mobimba efinga biso bafani ya Sila. Simba Mobimba eloba na biso bafani ya Sila mabe, efinga Sila, manko Sila respect. Même bana baza niveau ya Sila te, batelema baloba mabe sur Sila. Il faut Simba Mobimba ezala suspendu po tondima ke boza na besoin ya kosuspendre bato baofinga Sila. Même Luka wana ye mpe faut azala suspendu. Utile pécheur, il faut azala suspendu po atonga Sila, aloba mabe sur Sila. Eh, on se le dit bien, tokosa bato te, tokotravaille na nini te, tokosa bato te, tokolobaka vérité, vérité sur vérité. En tout cas, mingi oloba eza te, oyo nayebi te so nakoloba su nini. Je vous aime tellement, je vous adore, cher ami Abakouk. Likez la vidéo, partagez la pe commentez la. Nalingi bino ya trop, abandeko na nga. Bo partager vidéo, naloba mingi te, na bébé lo dimanche, naloba mingi te, nalobi ka mukie, mais lobi lundi nde nakoya. Noya na matière à bio. Merci mingi. Nalingi bino ya trop, tokutani nga na bino. À la prochaine. Bye bye.